matondo mingi ndeko balandi bandeko na ngai bayindo na biteni biso bozali mingi penza na Europe na Asie pe bon na Amérique na bayi mususu tozali na bango elongo awa na Afrique pe mingi penza na RDC to Congo toye liboso na bino pona kotalisa bino kolandela bomoi na biso bayindo pe bon makambo nini ezoleka penza na mboka na biso ya Congo. Bandeko na nga bayindo esengeli toka koyeba eloko moko. Congo ezali Congo ya sete ndenge bato bakomaka. Congo ezali Congo ya ka. Congo ezali mboka ya bilaka. Congo ezali mboka ya baprofete. Congo ezali mboka ya bangunza. Congo ezali mabele ya mapamboli. Nde bongo mundele ayebi Congo malamu koleka ta mususu ba Congolais na ignorance ba Congolais batana. Eza na makambo mingi tolobaka mepa ya batu esalaka bango pasi tanto ya mususu ayina mutu songolo, tanto ayina mutu songolo, ayina te ya politique moko, ayina na ndenge ayoka masolo ndenge bayebisa ye. Nzoka nde esengeli boyeba boy. Mundele ndenge oyo yaka kokosa biso bayindo akokoba kaka kokosaka biso pe akobana ntango nyonso koyinisa biso ba leader politique na biso to bongo ba leader religieux na biso. Mundele akotikala te kolinga leader religieux dezolo bake ngunza oyo azali authentiquement ya Mfumu Kimbangu. Mundele akotikala kolinga ye te. Pe mundele asalelaka mingi mindele ndombi. So toloba mindele ndombi toloba po moi mais makambo aza nango eza makambo ya kimundele. Ndenge kaka tomonaka soso ya Congo to soso ya ntele. Bapesi ye biloko ba anima wana oyo ya ba produit chimique alele yango mingi. Akomi kobwaka maki na eleko na ete na tango na ete. Ndenge moko moyindo ndenge akoma. Mundele akobeta masolo akoloba mabe ya bandeko na ye, akobeta masolo ya lokute pa bandeko na ye. Loko ya yo oliaka mingi biloko oyo ezali na ba produit chimique, okokoka te ko comprendre ke azoyinisa yo mutu boye, azoyinisa mutu boye. Mingi makanisi ya bayindo eyaka mingi do bososoli ya moyindo eyaka mingi na retard. Nde komi koya te nzoka mutu boye azalaki nde na raison. Nde pasi na biso bayindo yango wana parce que likanisi nyonso to mutu nyonso tanga lobi likanisi to azosala mosala na ye ezalaka pone bande kola ekokisa. Donc bomona tina to posa ya likanisi wana. Mais soki bino bo comprendre mutu wana te na banzi simande bokoya koya regretter ke mutu wana azalaki na raison wana likanisi déjà kufi. Lelo oyo Monisco na banzi toloba kala eke mundele jama ko kotindela biso force moko ya armée pour nyeta sécurité na mboka na bino ekotikala jamais kosala parce que nzoto kutu aza na ba anticorps na yango. Nzoto aza na ba anticorps na yango pona défendre nzoto na ye. Mais soki anticorps moko euti libande yo kota na kata nzoto na yo ekomi poison yango ne mutu kolia yo. Eza ndeti na bakisi mingi oyo tozomela awa ya mindele yango ne mutu ezoboma biso. Bayindo bazokufa mingi na bidialia na bimela parce que bazolia ya bango te, bazomela ya bango te. Yango ne ezoboma. Eza ndenge moko ndenge mutu avivaka, ndenge pe moko ndako evivaka, ndenge pe mboka evivaka, ndenge pe mabele evivaka. Biso bayindo oyo nyonso mundele akoloba na biso boye oyo biso tozomona bolamu eza danger mpona biso. Mundele akoki kozwa mbongo tapesa biso kaka mpona kabela biso. Mundele akozwa te armée mobimba aya kotia mpona sécurité. Feke na kati ya mbongo wana intérêt ezali, feke na kati ya armée wana intérêt ezali. Monisco so totali malamu bafandi mingi na este ya Congo. Kasi este wana Congo muyindo ayebaka te este wana ezalaka nini.
bande konanga bayinde fu boye baboye tata mokeli nzamba keli kolonasi ti atonga to akela mokilo tozo fanda pe akeli Congo il faut toyeba ni nango ezala na este ya monano c'est le plan spirituel ezali porte spirituelle ya biso bayindo si le plan physique ezali mabele oyo tata mokeli ataka minere oyo ekela mutu donc so tolobi ba minere toloba mabele ya talo oyo ekela mutu po ete mutu azali ba minere basangisi nde bango babengi mutu donc nilobaki so totali ba minere nyonso eza na kati ya mokili eza na kati ya mutu siko mundele tango atangi mokili tango ayekoli mokili nde acomprendre ke RDC ezali esika tata mokili akelaka bato soki tosali effort to récupérer mabele wana nde biso sikoyo tokokela tokosala biloko oyo tokotekela mpe bango moko sikoyo soki président to mokonzi ya mboka moko abimi mpona défendre RDC to adéfendre est na bavi mundele bakosala nini bakoluka bafalifie histoire na ye meme ya naissance na ye mundele akoluka abebisa meme bomoi na ye mundele akoluka ndenge moko mpe esalamaka epai na biso bayindo parce que biso bayindo mingi oyo tozoloba lelo baza pena bayindo te baza mindele ndombe parce que moyindo akoyina ndeko na ye moyindo akoboma ndeko na ye moyindo ok koboma ndeko na yo koyina ndeko na yo eza politique oyo mundele akotisaka biso eza politique oyo mundele atielaka biso na ntango oyo colonisation eyaki parce que ayebaki un jour moyindo akoyina ndeko na ye akoboma ndeko na ye akopréféré intérêt na biso akoyina intérêt na ye mais sikoyo baye nyonso tata mokeli akotindela biso bakoluka siko intérêt na biso mais bakozala mal compris epai ya moyindo parce que moyindo ameli bakisa mindele moyindo alie biloko ya mindele moyindo atangi epa mundele moyindo asaleli mundele nde moyindo akoyina MONUSCO banda kala kutu mokonzi auti koleka aloba ida MONUSCO ake mais mal compris epa bandeko na ye bayindo mpona nini po ete bayinisa mundele ayinise bayindo ke mutu wana oyo azoloba ndenge wana azali rwandais mutu wana mais boyute komona événement moko uta président uti koleka azalaka président na kati ya mboka oyo akopelaka jamais na barwandais sikoyo eteya bino na nini sikoyo lelo bokomi komona kovivre baréalité bavérité ya MONUSCO mais MONUSCO asalaka mabe ebele MONUSCO aviolaka bamama na biso MONUSCO akotisi meme homosexuel epa na biso MONUSCO ayibaka baminere na biso MONUSCO to nyonso boomona ya mabe oyo bino bokanisaka ezalaka epai ya badirigeant na biso eutaka nde epa baMONUSCO eutaka nde epa bamindele me mbula nini yango biso bayindo tokosala moka soki tokomi koloba ndenge wana kaka bino mo bayindo baliaki mbongo azwaki mbongo asalaki boye me mutu oyo nzambe akotindela bino mpona loba akolata kaka nzota mosuni mpona loba mutu wana so alati nzota mosuni mpona loba te akomi kozwa mbongo quelque part mpona etindaka ye aloba te na bandi ezali bongo te na RDC na biso na Congo coup d'état na esalama te coup d'état na esalama te tous les présidents oyo baleka na Congo basala remise et reprise tous les présidents na lobi parce que babiso baloba nanaki oyo ozoloba ndenge wana parce que batomona ba coup d'état te coup d'état esalama te so tokei meme na premier président Kasavubu basala remise et reprise na Mobutu na Kankokolo so tokei epai ya deuxième parce que ntango basali remise et reprise na Kankokolo Mobutu asimi nini Kasavubu asimi nzela akei nde Mobutu aye kokitania ye oyo eyaka nsima mundele mutu aliminaka mundele mutu aliminaka abike oyo akei soki wana bomokopena wana akokomana ezaleli wana tika to elimine meme so tokei epa Muse Kabila basala remise et reprise na Mobutu na lutenika parce que bozali na misu physique donc misu ya mosuni bozali na misu ya molimo te moni toke meme epai ya ancien président na biso président Kabila basala remise et reprise na Muse Kabila na Katanga ntango basololaka bango nyonso ke ngai so nakufi mwana na moto akokota esika oyo lelo oyo toleki su na passation pacifique basololi lisusu apres wana tikali coup d'état na esalama te na mboka na biso donc bilaka nyonso fumutima malaka ekokisamaka mais tozali na miso ya mosuni tozali na miso ya molimo te mpona tocomprendre nango sikoyo il faut tosunga bachef de l'état
religion africaine bangunza il faut basunga bapusa na pene ya bakonzi nyonso bakoleka na mboka ya Congo mpona kosunga bango na spiritualité parce que bazalaka mbrie na spiritualité occidentale ndenge moko mpe bino bayindo boza mbrie na spiritualité ya mindele yango ezokosaka biso makambo na bandoki nyonso totangaka oyo tobelelaka bandoki oyo te ndoki azoloka milimo nyonso oyo mundele ya na yango awa nde yango esalaka biso mabe ndenge tobotamaka ndenge mpe milimo wana ebotamaka mundele oyo akotisaka milimo awa na 1491 milimo wana oyo ebotama kobanda 1491 ti lelo milimo wana ebotama ndenge mpe biso bayindo tobotami. Mais il faut boyeba bakoko oyo bakoya kobikisa biso so bauta wapi bakoko bakobikisa biso ifo bauta na 1300 na 1200 mais totala sikoyo bagénération oyo toleki soki tata mokili bandeko nanga bolanda soki tata mokili amonaka ete 1491 ezalaki ebandeli ya bowumbu epai ya bayindo mpona kogarde relation na biso na mokili ya molimo na biso yango soki botali be bomona 1491 roi Zingaku andimi kozwa baptême quelques années roi Zingaku ayeko comprendre ke baptême oyo bakotisaki oyo bapesaki ye royaume Congo ebandi kopanzana aluki kozonga na bonzambe ya bakoko na biso nde yango moni esalaka ke mwana na ye assassiné moto ya liboso oyo alukaka tozonga na bokoko eza roi Zingaku oyo atikalaka point na biso de départ tolongwe na 1491 tango tozoya 1500 mpona tokóma na 1600 batelemisi roi Vitankanga ntango atelemaki mpona atia lisusu point ya komona ete tozalaki mpe na bokoko na biso tozalaki mpe na relation na nzambe ya bakoko na biso tolongwe na 1600 toya kokóma na 1700 batelemisi Yaki Mpavita ye mpona kozongisa biso kaka na bination ndenge moko mutolo ezali kangamanga na mama na ye ndenge mwana kangama na mama na ye à partir de Mutolo. Toye en 1921, Fumuki Manga Telemi. Bon, on a quand biso était tozali na monde spirituel na biso boko. O ezo sala makasi pour na biso tozo makanga na boyindo na biso. Si autant mo yoza na posa obele na bakoko. Mais il faut koyeba ke ko banda 1491. Tito koma lelo na 2019. Mais bakoko mingi o baleki wana. Baza bakoko basalela ki mondele. Bakoko basali mundele, 18500 basali la mundele, 18600 basali la mundele, 18700 basali la mundele, 18800 basali la mundele, 18900 basali la mundele, to ke de petit leo na 2019 basali la mundele. Siko pona to zonga na 1300 oyo basali la mundele te de sika boso même ezali, il faut siko to se référer na baye oyo batelemaki pona ko bundisa mundele. Ne bango bazali singa na biso to bazali mutolo na biso oyo kozongisa biso ti na 1300 pointe milimo bakoko oyo ezalaki na 1300 eya soki kosala désenvoûtement ya milimo oyo ebotami koba na 1491 kino lelo oyo mindele bakotisa misusu baloba milimo yango nini parce bayindo bazali koloba bayindo bazali kotambola baliaka kaka bokoko matondo mais bayindo baresonaka na bokoko te bayindo bokoko na bango ekoma bondoki bayindo balobaka na bokoko te parce que mpo nozala moto mayele il faut le voir français, il faut le voir balanga mindele. Moni, pour nous la technicien, il faut ça la technique qui a vraiment mindele. Donc bayi de bazana milimo bakoko na kati na bamonte. Tozo lukande to bele la milimo bakoko wana eya. Tu comprends ya il faut to na principe naturel. Parce que tata mokela za naturel, tata mokela za artificiel te. Mindele nde aza artificiel, mais tata mokela za naturel. Donc bokozongela bonzambe na bino soki kaka bozongeli naturel na bino bomoto na bino nde bozongi na bonaturel vrai nini vrai babengaka ngo donc oyo mingi nango na bapaster bakolobaki tozosala désenvoûtement vrai désenvoûtement ezali kozongela bokoko soki ozongeli bokoko no ose désenvoûté omoni ndenge moko mpe esalami na bongo epai bamindele ntango bazongela bokoko na bango ndenge moko mpe esalami epai bachinois ntango bazongela bokoko na bango ndenge moko mpe esalamaki epai baindien ntango bazongeli bokoko na bango ndenge moko mpe esalami epai baarabe ntango bazongeli bokoko na bango mais biso bayindo na ntango nyonso tata mokili azotindela biso milimo oyo ezolakisa biso bolamu na biso moko nde tokokende kobundisa bandeko wana mpe biso moko tobomaka bango parce que ignorance ezali parce que milimo wana ya bemindele ezokamba biso nde yango ezotinda bayindo babomaka bandeko na bango bayindaka bandeko na bango badiabolisaka bandeko na bango lelo bosangani epa bayindo eza pasi
bosanga eza pas ba inde ça ce ka batu mo ndeti groupe on a groupe esangani ekomi bali akimbo ekomi eza contrat ekomi boy te pas de konanga tozonga batu hein tozonga batu el spirituel ya bayindo isebotani bino bozela ni molimo ya eloba molimo yote eotikala jamais koya koloba molimo ekosalela kaka nzoto ya musuni. Donc soki tata mokela linga tinda mutu ana kata mokela musuni il faut mutu wana azala na musuni pona tata mokela tinda molimo soki musuni eza ta otinda te musuni wana il faut ebotama il faut elia il faut ekola ti ekokoma na age oyo ekobanda koloba makambo oyo batindelaki mais na ntango wana il faut biso bayindo zolambuka parce que mingi bakanisa quand même sur bokoko za bondoki bato bazolobela bokoko baza bandoki ndenge bakosa bino bokoko za na basinga ndenge bakosa bino eloko te mindele baza na bokoko na bango bagazaka pe bokoko na bango bachinois baza na bokoko na bango et atako bazali koinventer mais bagarde bokoko na bango na ndimite na Chine kuna mpo nozala mayele il faut yeba français to anglais na ndimite na Arabie Saoudite kuna mpo nozala mayele il faut yeba minoko ya bamide na ndimite na Inde pona ozala mayele faut yeba minoko ya minde ba indie ba komosala mituka mayele wana bazungu wapi et pourtant Inde kala to benga kango ezalaki pays oyo ezalaki na kindoki makasi ba tutanga biso nso na mobutu azala mutu ya Inde minzoke ezalaka nango bongo te diabolisation ekutaki pa bamindele na ntango oyo bango bazosongela critique na bango donc bandeko na ngai bayindo makambo ebele oyo bangunta baye nango po ete etinda bayindo babanda kokela mais bayindo baza distance na bangunta bayindo balingi kosunga bangunta te balingi baomona bangunta baenemi nzoka baza baye oyo nzambe atindeli bango nde pasi yango wana pasi na biso yango wana bandeko oyo bamonaka biso lisusu te ndakisa ndeti na baémission mais bandeko il faut bocomprendre malamu kosala émission oui eza malamu mais kososolisa bayindo nde eleki malamu. Congo eza munene Afrique eza munene tozosala bastratégie ya kotinda babundi banini batei bakota na bandako ya bayindo kososolisa bango kolakisa bango kolamusa bango makanisi mpona masa ekoma ebele mpona tokota na etumba ya mindele nde ntina yango boomona ke tanto mosusu tozozwa ntango te ya kosala baémission mpo ete bino bandeko mosusu boza libanda bolandaka biso ngolo baké tozosala tozosala bamisala mimisala biso tozosala yango ccc parce que c'est conscience ya bacongolais elamuki nde tokobundisa mundele lelo bandeko na biso ya beni ntango bacomprendre ke ti baassasina biso esalamaka na beni eza basé na monisco nde batelemi donc moyindo il faut conscience elamuka mpona comprendre il faut vérité mo ebima mpona comprendre yango toza na basi yo kokotisa bandeko ndako na ndako bakende koteya mpona tolamusa confiance nsima ya koteya bandeko nde tokosala so conférence nde bokomona mpe baconférence na bilili bokomona mpe na bato yango oyo toteyaki donc bozala sude na bayindo bopusana pene ya bangunza bosunga bangunza bokomona mosala esika tozokende mokila molimo na biso akotikala kotika biso te Congo ekobika Congo oyo ekobika kaka na bakonzi nango kaka oyo baza na bango tokolamusa bango makanisi bakososola nde ntango oyo moyindo akososola nde ntango oyo bilaka oyo fumukimongo alaka ekokokisa fumukimbango aza mobikisi na biso bayindo il faut moyindo nyonso azala conscient nango le seul prisonnier oyo asala 30 ans na prison eza fumukimbango asala 30 ans na prison ezalaka te mpona bana to mpona libota mais asala yango mpona bayindo donc mo adi fumukimango aza nango aza na liloba ya koloba mpona Congo mpe Afrique mpe bayindo banso fumukimbango oyo bino bayindo bozo néglige oyo bino bayindo bozomona eloko moko pamba oyo biso bayindo tozomona eloko pamba fumukimbango yaki mpa vita mbuta mato ya vita nkanga baza na maloba ya koloba mpona Congo parce que bakufa baliwa ya maladi te bakufa baliwa ya mabota te mais bakufa mpona koluka bolamu ya biso bayindo kozanga kozonga epai na bango kimia na kati ya mabele ya Congo mpe Afrique kozala te kozala kaka mitu libanga bino bayindo mpe biso bayindo esika bozali mindele ndombe boyebake Congo mpe kobonga te
ata po totamboli toke kosenga epai ya bamindele jamais akopesa biso mbongo sans intérêt ezalaka te. Parce que tofandi na mondele awa na 1491 abongisi Congo te, toye na 1500 abongisi Afrique te, toye na 1600 abongisi Afrique te, toye na 1700 abongisi Afrique te, toye na 1800 bakopere kutu na bakonzi na biso abongisi Afrique te, toye na 1900 bakonzi mingi balekaki bazalaki kutu enfant chéri ya mindele mais babongisi Afrique te, mondele abongisi kaka te. Nde sikoyo ndako bongisa mutu a changé te kobana 1491 nde lelo alinga changé bayindo nayebi te toza baincarnation ya miketo nini mpona tocomprendre makambo. Bayindo bakoma kobenga meme mungu ya bakoko, mungu ya basengi. Bayindo omwe ake pena kosomba mungu ya bakoko abi bopesanga mungu ya basengi. Esi bakoko na biso babengaka nini likaku sengi. Misengi eza na français. Tango bengi mungu ya basengi ezani omisingi ndeko na akufa pauvre inter me mundele moto abenga ko pauvre mpona nini bokotisa balangage ya bindele oyo efinga bokoko na biso botrouvango normal te. Boya na religion africaine bocomprendre bokoko, bocomprendre bayindo, bozali bayindo tata mokili atindeli bino milimo supérieur bangunza mpona kobikisa bino. Kongo ekobika bakita bamata, Kongo ekobika tanke tozana na musuni biso bangunza, Kongo ekobika. Ata po lelo toza te bayeye bakoya bakobikisa Kongo, me bolamuka botika kofinga bakonzi, botika kofinga bayindo, me tosangana biso nyonso mpona tobikisa Kongo. Tozala na soutien makasi na bandeko na biso ya Beni, tozala na soutien makasi etika oyo bitumba ezali kosalama na basoda na biso mpona tobengana monguna peni. Biso soutien na biso en tant que bangunza ezali spirituellement. Tozobunda mpona kobengana monguna, tokobunda ti tokolonga. Makanisi ya moyindo ekozonga kaka. Parce que atako osalisi suki na yo otiengo zazu. Finalement, suki na yo naturel ekobengana zazu wana. Nde na yango toyebisi bino ete programme ezali. Ndenge bozoluka nino émission tokozonga na ba émission, mais programme ezali tozotambola porte na porte mpona koteya. Donc totindi bateyi bazotambola porte na porte ya bayindo mpona koteya bayindo, kolamusa conscience ya bayindo. Nsima yango ya kosilisa koteya porte na porte, tokobengisa bato wana nyonso toteyaki porte na porte mpona baconférence. Nsima kosala baconférence nde tokobima libana mpona tosala bacampagne ya show ndenge kaka bandoki oyo bazolalisa bayindo pongi bapaster bazosala. Sikoyo tokoteya nde funguki mbango epa bayindo parce que Yesu na Congo nde souffrance na biso, funguki mbango na Congo nde lobiko ya biso bayindo matondo.